Chibuziri baku ya kulanda Kanal Congo Television na nzira ya lokole ya Congo sango ya lokote ya Lingala utakincha sango mba mokonji kulo Congo Democratic bande kubalandi esengo na motema na pesibino penza mbote lelo ezere bongo mokolo mweto kupesa kabino sango ya motuya tulakisa kibino ute bandera ya poso kino kokoma mokolo mwa lelo pona yango Bosengere koyeba te sangye pusi motuye zaki bongo na ngumba kisangani epewa pimbula materi yekolo Congo baraka kibongo na kokundura milime bande kwabiso babazaka likama yaliwa eloko bitumba bikuya kana ngumba kisangani kati na mapinga yekolo Rwanda pe kolo Uganda eleka kipenza motindo kane tulande yango na nzere ya bilibiye kisangani ya ngumba mokonzi etuka ya chopo lelo ekomi ya ngumba mokonzi yekolo Congo Democratique Bosengere koyeba te mokolo mwa lelo mwa mibale sanza ya mwambi ezere mokolo moye bane ya Congo Democratique bazere kokundola milimo ya bandeko ebele penza baye bazwaka likama yaliwa na ngumba kisangani eleko bitumba bikwe ya kakuna mokambi ambula materi yekolo jidite suminwa alekaki na kofungula milulu yango tangu atambula ki malembe malembe pona kokoma na malita ya makiso Epai wapi bato mwambi bansu ya libota moko bakundaka bango esika yoko nsima ya koyambe mana ntele ya komite restreint oye bongisa makipona mokolo na ntele ya moyangilu etuka ya chopo directeur général ya Front National mpona makambe tele kobongisa ton réparation ba victime ya violence sexuelle mpe ba bazwa ki makamba na ntele ya bitumba mpe ya kozanga kimia mpe kobatra mamalamu Et Bengami Fonarev na Bokuse, mwana mboka Kevin Ganga, alekaki na kolimbolo na mokambi ambula materi ya ekolo Congo Democratique, lolenge kani babongisa ki esika yango, oye zere kotalisa na bolamu bonso penza, ndenge makambe sari makakati na ekolo Rwanda pe Uganda, na mabele ya ekolo Congo Democratique wa pepai, batwe bele penza bazwaka likama yaliwa, nasima. Mokambi wa yambu yambula materi yekolo Congo Democratique alekaki na kokende malembe malembe kolandalo yembo ya bawa ebeta makina fanfare ya garde républicaine botambo libwango bokendaki na bisika misato oye bongisa maki na ngumba kisangani na kati ya malita mokambi ya Fonarev alekaki lisusu na kolakisa na mokambi yambula materi ya ekolo esika oye babongisa ki mpo ya kopesa lokumu na milimu ya bandeko mwambi bansu ya libota ochudi esika babomaka mpe balekaka na kokunda bango olibakumei mama jilite sumio na tuluka alekaki na kokutana na moto moko ya libota oya tikala oyo bayambe maki ezrakiri kambo ya mpasi pe mawa komono ndenge bilili yango elekaki na kosalema tikato yebisana bino tembula materi yekolo Congo Democratique Emile Ngeri malamu penzampo ya makambo manso talantina mokambi ambula materi yekolo Congo Democratique mama jilite suminwa atombola ki mongongo pona kolobate oye sale makiri boso ekozonga lisusu kosale mate pe alakaki na bande kote baye bate bazali bango mokote mbula materi yekolo Congo Democratique azali ntango iso elongo na bango maloba ya mokambi ambula materi yekolo Congo Democratique ezalaki lokola message ya makasi mpenza epai ya bato banso baye bazali kobundisa ekolo Congo Democratique lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tokotikala sekuna na ngumba kisangani bande kobalandi mpo ya koyoka mwana mboka moko ya kwelaka likame loko ya bitumba ndenge ateresaki mpasi ya ye liboso ya bakonzi ba ekolo toyoka encore na 9 ans nazalaki na 3e primaire mbala moko kaka toyoki masasi ebandi kobeta nga na lobi nini yango masasi na lobi nelso nake na kabine epa mama eza musika toki mameme a na orphelina afasi ya methodiste tokimi wana nga naleki na nga tokoti na se ya mbeto tozalaki 3 personnes na grande sœur tokutaki mbala moko tokoti na se ya mbetu ezalaki koto ba rwandais koto ba ugandais biso na kati affrontement na bango wana bombe za kobeta na ndenge te mbala moko
bombe gwe place to zala ki na se ambeto pou tanzi makolo nanga bazunga bakoti singa na chambre mususu kuna ndenge masasi ezala ki moye ezate yami bale e ye kaka e zwinga mbala lisusu e buki lisusu mwa espoiro ezala ki petetre ba inga ba ebongisa nati kana moko e panzi bakimi batiki nga balobi akufi biso to toye ba ndenge ya kokima batiki nga l'air na reprendre na bendani na salon na simbika likolongo ya ngoyo na simbi boye na fanzi wana na kati ya mulili bato bazoya bakota bazokufa ka libanda bato bazoya bakota poto zana nzela bazokufa yaya na biso moko aye alobi muto azawa tenga na lobinga na zali yo pesa nga mai namela apesi nga mai nameli na zina sopi na pota epeli na nabi ko vanda te yo kendo benga mama ake ko benga mama na se ya masasi wana mama ye bazunga batenga na kitoko bakimi na nga na se ya masasi wana donke ndenge ezate mama na nga alobi akenda kufa na hopital tokomi na zalaki victime ya liboso na hopital general docteur soki azwi akati na likolo moko ndenge masasi ezobeta moko na zwaki atipi yango kana babondi alobi peut-être toko traité akotika na moko moye zate minganga bakimi tomoni ke neti clinique eza en face bakene nanga kuna bakene nanga na clinique kuna pe minganga bazali soute donc traitement ezate bako ma parana nga bako mo sokola bango moko lokolo eke ezobeba epoli ebimi bakusu après docteur azongi alobi mwana wana azonga kaka bake kozwanga na clinique bazongi singa na hôpital général kota la boye ekomaki trop tard makolo nanga epoli ezobimisa bakusu docteur akati ya mibale natikali ya mpite na age ya 9 ans vinanga ebebi mpasi mpe mawa mingi tokoba na sango susu mpona koyebisa na bino te mwana mboka René Bonganga Motinda Metope représentant ya vice premier ministre ministre ya transport voie de communication pe désenclavement Jean-Pierre Bemba Gombo azalaki na masolo elongo na basali ya transco epaiwap batelesaki na ye bosenga bazali na yango ya kozongela mosala mpe kotika greve eye bazalaki na yango masolo mango maseremaki wana mokolo malobi moleki Pauline Mboyo Bwanga nsima na bango kosala poso mobimba ya koboya kosala mosala boyeba te basali ya société ya transport du congo transco na bokuse bandimi kozongela mosala mwa bango uta mokolo moya ya jeudi 1er août 2024 mokano moya basilaki kozwa yango na deuxième dépôt ya société ena eyezwami na 18e rue uta commune ya limete epai wapi basali bakobaki na kotalisa te bandimi bongo kolongola greve eye bazalaki na yango na nzela ya boyokani to mpe accord eye basili kozwa na mbula matari ekolo na nzela ya vice premier ministre ministre ya transport voie de communication mpe désenclavement mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo oyo ayebaki bongo na kotinda mwana mboka René Bonganga oyo azali bongo representant na ye na kati ya société ena po ete ayeba bongo na kozongisa misala ya transco nenguma mokonzi Kinshasa mobimba mpe na bituka bisusu yekolo Congo démocratique epai subweba te basali baye ya transco to mpe bagreviste bayebaki bongo na kopesa memo na bango o maboko ya representant ya vice premier ministre ya transport oyo etalisi bosenga bwa bango na boye tolanda mwana mboka René Bonganga oyo azali bongo motindami ya vice premier ministre ya transport voie de communication mpe désenclavement ndenge abetaki lokole nyonso bosalaki bozo revendike droit na bino ezali rekoni na batexe na bino amen mpona kotimide biloko na yango umela sekolaseko mingi mpona ya transport boyebi komo ndenge bozali
Nzokande moko ya basali ya Transco akobaki na kobakisa boye. Bakola Transco bawe bamoneni. Bakola Transco za biso batutuzana na biroti. Bakola Transco za bawo bakumbaka. Na plus na bawo bateka atike bakola Transco bawo. Soki carburant ekoti sikoyo. Na rassure VPM ke biso zobima lelo na pokwa koto memamani. Na maso bo simbate, bo zongi mosala ya basali ya Transco, e pesi penja esengo makasi na bana banso yenguma mokondi Kinshasa, pambate, esali penja mikolo ebele bakomaki na kpoko sopo na kozwa transport na ndenge sengeli. Lokole ya Congo, ndakisa ya Mbongwana. Sena poso yoto zana yango bande kubalandi tola kisa kibino ndenge ndini mwana mboka Daniel Bumba Lubaki, ale kaki na kosakola mbula matere tope gouvernement eye akoleka kosala yango mosala elongo na tina ina mwana mboka oya bengami na nkombo te Evariste Chiswa kamolobile ngombe ya politiki ya bengami orange ale kaki bongo na kopesa makanesima ye na tina ya mbula matere tope gouvernement ya mwana mboka Daniel Bumba Lubaki azrak na lokole ya Daniel ya poli na mboyo bwanga. Kola nisama na mbula materi yengu mamokondi Kinshasa ye sila kibongo kwa mamokolomo ya mercredi 31 juillet 2024 boye bate mwana mboka Evariste Chiswaka beta kilo kolipo na kotali sate esengeli na bana mboka abaye komikoti sambala moko na mosala pamba te gouvernement eye esili ko ume la pona kobima yoka ndenga lobaki kasi uzatu kutomo ye d'abord kwa mwana mingi affaire d'un objet tant de délais pour le protection du gouvernement. Parce que depuis le premier ministre, vice-premier ministre, il y a intérêt à être ce qui est accompli ça. Arrêter dans l'économie de la personne de l'hélice, à ce temps donné pour le nommer. Et entre temps, Kinshasa est un peu plus fort. Nous ne pouvons pas dire ce que tant de monde Kinshasa de nous, nous pouvons prendre des filles. Pour le gouvernement, pour les gouvernements, pour moi, le bail, pas très bien. Qu'est-ce que c'est pour lui, pour son temps, qu'est-ce que c'est pour lui, pour lui, pour lui, qu'est-ce que c'est pour lui, pour lui, qu'est-ce que c'est pour lui, qu'est-ce que c'est pour lui, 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 pour Lokole ya Congo ndakisa ya Mbongwana. Sena poso tozali na yango bande kubalandi mukolo mwa ya mbosanze ya mwambi tope le 1er août nekolo Congo démocratique ezra kabongo eyenga ya baboti. Lokole ya Congo totika ki yango koleka lokola nyoka likolo ya libanga te nini tobongese ke pona bino mukolo yango teyo kalokole ya Pauline mboyo bwanga. Ekolo Congo démocratique eko kundola ka mokolo mwa yambo ya sanza mwambe tope le 1er août ya mobu na mobu mokolo ya kolobela baboti ba bazali na bomo tope journée nationale de parents wapi epai baboti ba bakana kozwa biloko ndenge na ndenge tope cadeau epai ya bana babango se mokolo mwa ya le 1er août boye bate ezala ka mokolo mwa ya bana mboka ekolo Congo démocratique bakoba kana kokanisa bandeko babango ba basila kotika nse eye wana ebele kati na bango baeba kana kokina malita ya bandeko babango pona kopetola yango na kokata matiti pe kobongisa na boye bapandisa ngo baeba kina kokende na malita ya Kinsuka uta commune ya Monga Fula epai wapi baeba kibongo na kozwa makanisi ya boko bana mboka kolanza mwana mokolo mwango yoka lokole na yego tala tomba mama lokole za le 1er août jour ba wey ya ronde na ye kobongisa la mama esika na ye na zanga na maloba koloba na yota la mwana ngai ba kundaka e awa ba na ba vertige wana kokaka teto ba yaka kotia ye me loko tuka na lobi lokola na mona ka tena ya kota ko tala cimetière ya papa mais mam nto okuta ngo a c'est déplorable vraiment
Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Boyoki wana lolaka ya Pauline Mboyo Bwanga. Sena poso ebande kubalandi. Tunakisa kibino lolonge kani malakisi ya chaise te malakaki bongo na kosuka awa na ngumba mokonte Kinshasa mwana mboka Vital Kamerhe pe Judith Sumé na tuluka bazoma ki onte ya mululu mwango tolanda. 7e session spéciale pe 9e session ordinaire ya collège de hautes études ya stratégie mpe défense chaise na bokuse esuka ki bongo mokolo mwalubi moleki. Yangu esere maki na ndiele ya mululu ya kopesa breve oye esere maki liboso ya bato ndenge na ndenge katina bato yango tomona kimona mboka Vital Kamerhe president ya Assemblée Nationale professeur Jean-Claude Tshilumbay premier vice-président ya Assemblée Nationale vice-premier ministre ministre de défense nationale pe ancien combattant mona mboka Guy Mwandia Vita chef d'état-major général lieutenant général Christian Tshiwewe mpe batinda mia se ya se Vital Kamerhe oya pona makino kola parrain ya 7e session spéciale a monana ki on combo ya tata mokonto we kolo Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo elongo na Judith Sumé na Toluka oya pona makino kola marraine ya 9e session ordinaire tikato yebisa na binote bana mboka motango kama mibale na misato bayebaki na kozwa breve na bango na maboko ya Vital Kamerhe bayebalandaki session spéciale basusu motango tukumisato na motoba bayemampinga bazwaki breve na bango o maboko ya Judith Sumé noa bayebalandaki session ordinaire o maloba maye directeur général ya chaise général major Mubiai Mamba Augustin a beta ki lokole pona kotalisa te session spéciale ya mobu oyo tozale na yango ba pesa ki yango kombo Vital Kamerhe nzokande session ordinaire ba pesa ki yango kombo ya Judith Sumé na Toluka tikato yebisa na bino te chaise ezale ko pesa malakisi na bilombe ye kolo Congo démocratique mpe ya bikolo bisusu biye bizalo nte ya lisanga ya se ya se tikato kondolo la binote tata mokonzo we kolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azale penza kotia motema mwaye omambi matali défense pe azali solo kolikati mosala moye chaise de zali kosala ya kopesa malakisi na boko ba officier ekosungana ndenge ya malamu mpenza te mbongwana ya solo ele kakokota kati na mampinga mekolo mabenga me FRDC mpe ba polusi ya ekolo Congo démocratique. Lokole ya Congo dakisa ya mbongwana. Na sango tali bongo misa mambla matari ya kolo tope gouvernement tu la kisa kibino lisoli ye mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombaz lak na yangwe longo na bakambi ya basali ya onatra ili kaki penta boni boni tolanda. Likite lyoko linene lisere maki lielikambe maki na mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo vice-premier ministre, ministre ya transport pe voie de communication pe désenclavement ilongo na balobelito ban syndical ya onatra mpe groupement mata di corridor terminaux et conteneurs MCTC na bokuse mpona likambeta li mise en concession ya port ya matadi nsima ya masolo bayebaki na kotia maboko to mpe signature na mikanda signature oyo ezali elembo oyo ezali kolakisa solo te ban syndical ya onatra ilongo na mata di corridor terminaux et conteneurs ba komina likanisi se lioko mpo ya likambeta li mise en concession ya port ya matadi na nzela ya partenariat public privé mpo ya kobongisa yango kolandisa manemoni sileto mpe vision ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo liboso ya bapanzi sango mwana mboka Arma Osase mokambi wa délégation syndicale ya onatra atalisaki te mbula matari to mpe gouvernement elongo na bandeko ya MCTC balandaki na bokebi bonso maloba mpe bosenga ya ban syndical ya onatra nzokande mokambi misala to mpe directeur général ya onatra mwana mboka Martin Lukusa ye ayebisaki te atondisami na esengo na ndenge masolo elekaki malamu na bokambemi ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo pamba te yango eye kolongola bokabwani ya makanisi oyo ezalaki nzokande signature oyo batiaki maboko ezali elembo oyo ezali kolakisa solo te entreprise na bango ezali na bomoi ya molai
tikato yebisana binote bato motango ntukumine na sambo banso ba délégué syndico ba yebaki na kotia maboko na mikanda pe yango esere makiri bosio a secrétaire général ya ministère mpe délégation ya copirep bokutani oyo ebandaki pe esuka ki malamu mpenza lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Na ebandelo ya poso tobandaki yango na mokano mwe basofele ngumba mokonzi Kinshasa bazwaki ya koboya kosala mosala na boye kamera na biso ekitaki na balabala pe tozwaki boko basofele yoka ndenge balobaki na lokole ya Claude Lola Kinyamba. Boko bana ya Kinshasa ba etokutanaki na bango mokolo mwa lelo na ntango bana mboka bazalaki na tokoso ya kozami tuka mpona kotambola bakangaki minoko te yoka ndenge balobaki. Omone tina mokambi ya Grand Equateur ya marche mona mboka Didier Kabila letengelo bakantango isote nalinga kantongo etana te zambiso kintongo etani makambo ebandi lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Na ngambo ya monga fula tulakisa kibino ndengene ni bana mboka bazari komilele na piso na miso likolo ya kozanga mai ya petwa tolanda. Bana mboka baibazomi na commune na monga fula mingi penza na quartier Plateau Mandela bazali penza kobika na mikakatano ya ndenge na ndenge lokola nzela kobeba mikakatano pona koza motu katope transport en commun likolo na yango bazali susu na mikakatano pona kozwa mai mapetwa
bosengel ke bate neten ena inguma makondi kinchasa banamboka baye bazalinde ko sale la mai ya forage ne sikate basale la mai ya régie des eaux likambo ya pasi ezali lisusute soki lotiliki ezali te banamboka baye bazalaka na makoki ya kozwa pe mai wana ya forage te kona ntsama na maloba ya boko banamboka yoka ndenge balobaki moko sima na muninga po ebima fo courant ya mibale po ebima fo baso ba carburant. Ce qui carbure ça te toza na maite. Ce qui peut courir ça te toza pe na maite. Donc ba ko pende nge bazabo e bazabo pe na bato la futa ka bango. Ce qui mwana pe ba tegite, bato pe ba zo mbongo te. Biso pe toza maite. Ya onto sengi ete gouvernement asunga biso atinde la biso kabina munene. Toza na vrai courant oyo ko sunga biso pe na mai. Kikoloba. Etant que chef du ri popin na biso ezanyini. Nabiso awa tozana problème ya mai. Toza pena problème ya courant. Le temps de acha biso nde maboko. Po de fils que nos peuples nde toko gande ko se retrouver. Yoso oye bine boko sala. Biso nde na peuple toza toko ya bino ensemble. To bandite maloba mayebana mboka basili ko talisa li boso ya bakambiba ekolo. Eko zwa penzabi ya nobia malonga. Lokole ya Congo. Ndakisa ya mbongwana. Matondo mengi na bile ba solo zakiri bakuu ya kulanda lokole ya Kongo sangu ya lokote lingala mokoloma lelo awande tosukisi bongo maso tolengra kipo ya bino mokoloma lelo matondo pulongonya na mwana mboka Breno Nzinga sunga kibiso sima na kamera longo na Moron Jambe mwana mboka Fabrice Ngudi kanzenza zalaki na ngambi ya montage nzuka ne sangu ya lelo izwaki bokambemi ya Pauline Mboyo Bwanga na nkombo ya bango banso na tembele na bino kimia Boboto, mpebo ndeko, omabota mabino, botika ya malamu.